Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Artiste oyo achoke nga makasi ya kaka liwa ya pululu yango nde echoka nga makasi parce que il était mon ami, il était l'un de moi, azalaki camarade, tosi partage du tout de rien. Nakoza na likambo, pululu akoya epa na ngai, akovanda ata 6 horaire. Donc nde echoka nga makasi, mais na problème na bacomédien te. Kalunga tika obangi so te. Eh, Kalunga bangisa epela. Ah, ah, epela moto eh, boxeuse eh, Kalunga bangisa nga. Kalunga na muta kifuefue, amuta pema kifuefue, amuta pema, amuta asthme. Oh, tika mambo. Ta totourne totourne tournage. Jojo ata. Ah. Oh. Po ozoba moto amoninga aza moto apema. C'est pas obligé oloba wana plateau. Oh, oh. Amuta pema, amuta souffle te. Oh, oh. Amuta pema, amuta souffle te. Nga na Kalunga tokosala sparring te. Bi aza quartier te. Eh, mais sikoyo aza moto apema. Mpona a yeba nga sikoyo naza nde na ekalunga ya kuti de epela vanda siama. Neti bilo ya Alpha akimisaka yo, ozala mpe suti na bilo ya Alpha to Kalunga ye epela ozalaki lokola osoka batheatre moko ka semekola po wana to Kalunga ye alongola mama oyo epela. Eloko nini Kalunga asala na batheatre oyo epata koleka babiloko epela asali pa eza te? Nga nde nabima. Nga bina nzonzing mama. Na nzonzing aza eloko te. Na nzonzing aza eloko te. Ya na nzonzing asala makasi koleka nga te. Oh, nga aza Moscovici asala. Oh, nga aza Moscovici asala. Azaka epela so batie epela Kalunga. Ah, nga epela. Ah, ofutanga nga bien. Ozwanga na obanga, otanga na obanga, otanga na obatama, tanga bien. Leketchou na chez yo tovandi na plateau omona nga bien. Moi Kalunga soki otemi na boye na nzoto boye na obeta ye. Yo ninga bongo te, na obeta ye. Kalunga bunda te. Oh, obeti wapi? Kalunga na moto atsongina. Omoni bakosokoso coronavirus eboya oyo. Kalunga na moto ye joli, ye joli na obeto pe te. Mama ni mama, mama Olive Lembe, napesaki ye merci. Merci na ye epa na ngai eza 100 merci. 100 mille fois merci, mama Olive Lembe Kabila. Eh, merci mama ni mama te, ngai nakufaki te. Jokisa kutu, Jokisa azalaki avant ngai na ye, Jokisa azalaki na époque. Mais ntango na ye nabomi mpo na ye na boulot. Jokisa eloko te. Jokisa eloko te. Ah, mais azalaki neti leader na yo na. Azalaki leader na bango. Azalaki leader na bango. Ezali peut-être mpe na acteur moko boye peut-être oyo bino ozo dépendre na ye, acteur moko peut-être ayaka kabela bino bambongo ya transport. Non plus. Ayedaka bino. Non. Alors soki répétition esili, bango nyonso ebele na bango bazolanda nga na nsima, baobenga nga président Sami ndenge nini. Oh, wana baobenga bango tout. Jani abengi yo. Bango tout. Na apo président Sami. Bango tout. Abenga na ndenge. Sami Mokili, futelanga ticket. Sami Mokili, futelanga ticket. Alongwa kuna, alongwa kuna. Ye Sami yango azali na nani? Ye Sami yango azali na nani? Avanda kuna na Mbinza. Na Mbinza, mwana bonne vie. Bonne vie. Yo komi epai na bango. Voyage wana tokendaki 35, ngai na bandi na barépétition te, me batie ngai na liste, me bato mosusu na bato otangi, moko na bango moto akala akendaki te, moko na bango moto akala akendaki te. Nani wana? Na Sami Mokili apo atikalaka ye akendaka. Voyage ni auta wapi? Auta wapi? Nayambi ba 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 mao mao ndenge aza ngam na fula ye. Oh. Tu dis un coup pourquoi? Okati tant omoni façon ko jouer li. Omoni ko jouer nanu premier tableau. Une fois obengi kombo na neti nga boye, ngadi datika obenga kombo na TV te. Ngadi afula nga te. Nabima na ndenge na nga. Tams. Nabenga ye Tams. Tams aza wa camarade nde. Tams nakoki ko remercier na rien. Po oyo osalaki eno kaka bisasala. Oh. Voilà. Eyaka bisasala. Oyo moto asala bisasala, Nzambe alinga bato basala bisasala. Nakoki ko remercier na rien. Oh. Na opesa nde Nzambe merci. Pourquoi babwaka lokola bamaladi? Parce que je suis belle, je suis créateur, créatrice de Dieu. Et Dieu m'a beaucoup, Dieu, Dieu m'aime beaucoup. Yo ozaka yo ozaka belge bato ya théâtre nyonso omona maladi kalunga eyaka te bayebi moto ebele nde nayebi bato nde batambolaka te mona moto aza na ndenge atambolaka nga nde na boye epela oyo bomonaka mpe babokelanga maladi trois fois mbasu botata ndenge lokolo ya boye tana elati ede bomanga ya kolata donc nalataka makasi koleka bafille tout ya théâtre. Je te jure et je te le dis la vérité, so eza na fille mwa théâtre alata makasi koleka nga, atelema na TV, aloba devant yo. Obotami na bozovivre, papa na mama bazalaki esika moko? Je pleure quand tu me demandes pour mes pleurs, mes pères, je pleure. J'ai aimé beaucoup, mais ils ne sont plus. Courage. Merci. Betela biso nano, c'était comment bomwana bino, kokola na bino? Donc na temps oyo fallait ozwa diplôme, nga préfère nanga nasala théâtre. Tellement nasali théâtre na kati église, ekoti nga, nazwi tenté na sixième humanité. Alors nakomokende na vie ya théâtre, nazwi yanga diplôme te. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando. Docteur Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Beauté de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya android, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition po vivre, parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua ofengenga babipenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien. Tibeleza Malunga Fuma Mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Rawbank. Nous sommes à Kipese, Bandunduville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit, le jeune producteur Kevin Panda na bino bolingaka partout dans le monde entier, botalaka biso, bolingaka vraiment Congo Liziba, parce que Congo Liziba nde eza na solution, Congo Liziba nde ba émission ya somo, Congo Liziba oyo ekoyambaka ba artiste na bino ya mboka oyo bosepelaka na bango, oyo bolingaka bango mingi. Vraiment merci lisusu na bato to balingaka nga, batalaka nga lokola Oscar Marie tout vraiment nayebi ke photo nezoleka wana toujours Jojo akosala toujours mosala. Tomoni Oscar Marie tout le millionnaire en pilote, sans oublier namoni lisusu balobi ya Papi le roi, la carte illimité, formule ya suka bilanga hero José Ndombe Showman, premier ministre Junior Musuku prêtre babi HPR de napesi mpe ya mbote. Bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu mpona bosani te ve na nga Valimbala depuis Istanbul, babi vie wana sololaka bien. Valimbala, napesi yo mbote. Ezalaka trop na Sele Mangala, napesi bino mbote bisika ozali. Mpe Yawili Musheni puissance toujours makambo, mpe Ivete Lisiki, Niki Minaj ya Paris, mpe nabosani te babi Gasino Mangala bare 30 juin na Montréal. Oyo botalaka Lekechu, bolingaka Congo Liziba TV, mpe surtout bamama, bamama balingaka nga, basepelaka na nga. Lelo naza na ye, une actrice, nazala fan na ye depuis kala, natalaka ye depuis bolenge, depuis boke tokotalaka kaka ye. Tolingaka ye mingi, famille na nga mobimba, surtout koko na nga aza kolinga toujours ye na théâtre asala bwanya. Mama Epela oyo eza mbala liboso na ngai nayamba ye na émission na biso awa kati oyo yambaka toujours baartiste na biso ya minene ya mboka oyo. Tokosola na ye lelo, esepelisa bamama tu ya monde entier, esepelisa Doche Fashion Police, esepelisa Rache Botale, esepelisa Patrick Kemunga et Jonathan Dario. Bonjour Mama Epela. Bonjour, comment vous allez? Je vais très bien. Ok, moi aussi je vais très bien là aussi. Esali nga esengo koyamba yo, nazala na fan na yo. Ah bon? Oui. Tu m'as pas dit ça? Oui, nayebi biso sikoyo na plateau na miso. Ah, waouh, waouh, ça me fait du bien, ça me fait du bien. C'est mirobolant d'avoir quelqu'un qui t'a aimé, qui te disait rien. Mais aujourd'hui, là, il a même la chance de te dire, oh, Je me sens du mieux. Merci beaucoup. Voilà, lelo tobeta no mwa masolo mingi parce que eza kati eza mango masolo obetela nga lisolo. Mais non, nga mingi mingi kobetela nga catch, il faut betela nga boxe. Parce que moi je suis pas catcheur. Moi j'ai été boxeuse. Je n'étais pas catcheuse. Catcheuse ou catcheur. Bon. Donc, betela nga masolo mingi ya planète quoi. Planète kati quoi. Voilà, tobeta masolo ya kati. Message nini mama Epela oyo opesa nanu bato ba diaspora baotalo sikoyo monde entier na maladi oyo ezotungisa bato oyo malgré ba pays ebele bakomi kodéconfiner bato, malgré okoloba nini na likambo yango oyo lelo ezotungisa bato? Ekosala ngai mpasi mpe mawa na maladi oyo ya coronavirus oyo ekoteli biso na monde yango. Sikoyo eloko na koyebisa bino, bino kutu te, nayebisa nde Nzambe, po Nzambe nde akozwa soin na biso. Coronavirus, maladie ya somo. Coronavirus, maladie ya mawa. O okende na Angola, Angola kofinana, oya na Congo, Congo kobatama. He coronavirus, maladie ya mawa. Coronavirus, maladie ya somo. Na se révélé na frère Patrice ya maladi moko boye par rapport nde totalaki baimage bamindele batindi biso. Ebeta mwa 666 ya maladi moko ya ndoki, ya maladi ya diable, ya maladi ya Satan. Mais totalela Nzambe. Nzambe nde azali docteur ya badocteur nyonso. Nzambe nde azali moto abikisa ba nini, les sacrificateurs. Yango wana kaka. Non plus, moto abikisaka babengaka ye nani? Non, oyo asa mokili babengaka ye créateur. Créateur du Voilà. Créateur. Moto abikisaka bato eza kaka Nzambe. Nzambe. Donc C'est Dieu. Si pas Dieu, nous nous vivons plus. Donc merci na Nzambe parce que abateli biso, surtout les Noirs. Pardon, maman Epela. L'Afrique. Tiens, ah, parce que sozolela na chaînette ebesa makelele, vas-y. Naka mpe moto ya mobulu. Donc surtout nous les Noirs, Nzambe abatela biso, apesa biso kimia. Moi révélation oyo monaki déjà epa prophète Kone Paul Dominique, prophète Kone Paul Dominique oyo aza représentant ya église Liloba na Nzambe, alakisaki yango ye maladi mo fati ovivanga pendant 5 ans. Mais na mawa Nzambe, na bolingo ya Nzambe, alongoli yango. Pour nous les Congolais, tous se protéger toujours, nous laver les mains et de mettre le casque. Cache-nez. Cache-nez, oui. Nakuta papa moko boye, naseka se papa, mais yo tie cache-nez eza papa atia papier mouchoir boye, akangi na loboko. Nga se papa, ça c'est pas une cache-nez. Abinanga bongo na zipi nde nini. Papa, cache-nez ezo aider yo mpo ozala bien olie otya papier mouchoir liboko mpe faut eza à l'aise. Mais tout le monde faut se cacher, faut kobatama, faut kokima maladi wana ya maladi ya mabe, ya maladi ya somo, ya soni. Bandanga na botama, banda mokili banda, première maladi ekanga monde yango oyo. Toza na biso malaria na biso yango identique, toza na biso bafièvre rougeole, toza na biso basida na biso kutu. Sida kutu, je préfère d'avoir sida que le coronavirus. Que pensez-vous de moi? Autant mieux le sida que le coronavirus. Coronavirus ne tue, ça tue directement, mais sidenté, il attend ses médicaments et il prend ça régulièrement et silencieusement. Je préfère ça. Merci na bato tu bokolanda biso, surtout bamama oyo bolingaka vraiment mama Epela. Lelo vraiment tokosola vraiment mozindo ya masolo na ye, tokobeta vraiment mingimingi kati na ye oyo vraiment tokoloba lelo, parce que kit oyo, plateau oyo yamba plus baartiste mpo tokosolola. Tozonga na bomwana ya Epela, bomwana na yo, ki bomwana ya Epela. Toyeba nanu nkombo nini oyo bamama oyo abotela Epela, eza nanu nkombo nini? Merci Lekechu. Oui. Nga mpe nalukaka o. Nga na trop brutal. Mais je suis pas brutalisé. Mais je suis trop brutal, mais pas brutalisé. Leke tu alukaka o. Epela akoli na nkombo ya Ochichi. Georgine Ochichi. Nkombo babotela yo. Ça, c'est mon nom propre qui me convient. C'est Georgine Ochichi Isambo Alomba Akombe Avala. Je suis un Moutetela qui se respecte. C'est vraiment. Je, là, mais, là, là, mais, nango, ekotetela, onotetela, ki mafumbela kaso ndeka tche. Takaso, ona ki papa nyaso no manga, la maman Dunda Suzanne Wanga, qui se nom repose en paix. Là, ce sont mes parents. Donc, et puis là, c'est un Moutetela qui se respecte, tel qu'elle est. Mais, pourquoi batetela ba mongo? Bazaka ana mongo. Yango ni epela bima lokola mongo. Parce que j'aime beaucoup de mongo. Et les mongo aussi m'aiment beaucoup. Je suis fier d'être mongo. Oui, kombo Juju, Juju. Ochichi. Ochichi, tobeta masolo ya Ochichi nanu. Ochichi, betela biso nanu. Ochichi. Ochichi. Ouais. Ochichi, betela biso nanu. C'était d'abord comment Ochichi abotama wapi? Ochichi kokola ezalaki na ndeni. Ochichi abota aza mwana oyo abotami na kati ya ndako ya libala na papa na mama. Opi Ochichi, c'est un bel fils. Un bel, c'est pas beau. Une, ouais, merci beaucoup. Une belle fille. Moi, j'aime quand vous m'égorgez. Une belle fille ou fils? Une belle fille. Fille, fille. Donc, j'aime bien quand vous m'égorgez, ça me fait du bien parce que l'homme n'est pas des erreurs. L'homme n'est pas des erreurs. Hein. L'erreur est humaine. Donc, une belle fille, Ochichi Isambo, a connu une famille mariée, mariagée avec papa Ignacio Nomanga et maman Dunda Susanna. Ouanga da Costa Linezane, ma mère que j'aime bien, malgré qu'il m'a laissé. Donc, Ochichi abotami na famille pena. C'était comment Ochichi bomwana? Bobotami na wapi? Ngai nabotami na Kisasa, nabotami na mama Yemo. En disant comme ça, quand on parle le français, c'est mama Yemo. Hein. Ngai, c'est mama Yemo. Donc, je suis née à Maïmo. Je suis une fille de Kingabwa, ils point chaud. Le monde des artistes. Kingabwa, ils point chaud, ils ont un monde où artistes sont belé. Kingabwa. J'ai grandi au Kingabwa. Je suis fière d'être Kingabwaenne. Voilà. Oh, Chichi, mon Kingabwa, aboti bino ensemble. Vous avez combien de famille? Tobotama 9. Tobotama 9, tobotama na ya Jean Willy, Mobutu, tobotama na Delo, la terre promise, tobotama na Godelisha, Mbanga Pasi, tobotama na Die, patron voyou, tobotama na Olamba, après Nzambe, tobotama na Ochichi Isambo, mama Epela, tobotama na Donna Susanna da Costa, ndoya mama, tobotama na Daka da Costa, tobotama na Ignace Nomanga, fils à papa. C'est au 29. Ochichi, betela biso nanu lisolo na yo po toyeba bien. Obotami na bozovivre papa na mama bazalaki esika moko. Je pleure. Quand tu me demandes pour me plaire, mes pères, je pleure. J'ai l'aimé beaucoup. Mais ils ne sont plus. Courage. Merci. Betela biso nanu, c'était comment bomwana bino kokola na bino? Tokola ensemble. Tokola ensemble. Maman akolisaki biso. Nous mangeons ensemble. Neti nga kutu nde fana betela bino masolo na nga. Nyonso toza nango posa. Voilà. Et puis là, na moto mona zika na lokolo awa. Ka na lokolo nabelaka mbaso lokolo. Ezalaki autant na nguluma même. Grande sœur na tongo yaya basera baelanga. Mpo nga botama na juillet. Batumonaki libulu na lopangu, batie matiti, batumbi moto. Nga na nguluma, tata tata na ye wana. Nangi na dusola po ba, ba grande sœur ba grand frère bazalaki déjà entouré ya moto. Nangi sikoyo na dusola moto po nga nake kozwa chaleur koleka bango po eza elanga. Na nguluma meme. C'est un vrai bébé là, hein, c'est un mignon. Euh, batindiki nga grande sœur na nga deuxième na biso Julia Delo atindiki nga na moto nakwesi jeune oyo na moto nazika déjà nayi deya kokalinga avant kana lokolo na bila bambaswa leketchu kana lokolo nazika na naonguluma nango donc mwana onguluma botaka bamwa nazika deja na lokolo na genou. Mauvais souvenir d'enfance. Nakoli ensemble na famille na nga, toliaka ensemble. Kaka grande sœur oyo adilisaki nga na moto. Toujours le même. Po dans l'ensemble, batie bino loso, bana batetela nde bino edokolaka. Lakaso ndeka tche. Te teyake lakaso. Batie bino basa loso, batie pondu, baloli yango. Boni na maboko en mangeant loso esili na sani so ngai nake kowelela loso oyo ezalaki na maboko ya grande sœur. Grande sœur asalaki da loso na ye okama, asalaka da mbuma okama ekoka mbuma, asalaki wana okama, akangi boye. Nga sikoyo nake nazwi loboko na ngai na tie boye, ye azwi mama aswi nga. Et puis grande sœur na nga tolelana fort. So otali omoni kaka lokola nga. Ya, ya deuxième nga na sixième. Grande sœur na nga Julia, la terre promise. Donc akola bongo. Après ça, naye kokota na, na kati ya mpo nazalaki deja catholicaine. Papa azalaki moto asamba na catholique, mama azalaki asamba na catholique. Ayebimaka na Saint Kizito, église Saint Kizito. Nakei na église Saint Kizito, nakomi koprier wana, ekomi heure ya kokula, baponi bato mosusu, baponi nga te. Ngai non, na génération nga fo nakula. Nga so na raté génération, génération ezoya wana, c'est pas ma génération. Donc carrément nasaliaki viol. Yo akende non, lola mpona kokota ngo esenga violence. J'ai violé le temps. Nakenda place oyo bazali kobenga bana bakende kozwa ba leçon. Malongi. Malongi, merci. Nga sikoyo nakei wana na kati ya bana baponaki nga, napondamaki te. Nakei na kati ya bana malongi. Premier jour bakomi komona nga. Deuxième jour bakomi komona nga. Troisième jour bakomi komona, quatrième jour moto batanga listing ya bato balandi malongi carrément mon nom est sorti. Donc nakula bongo, nakula na violence. Nalinga kute natika na dribble na na double au double tina malongi tina église. Ba défaut. Donc nakoti nakuli bongo et puis nakomi yaya mobateli. Ntango nakuli eleki na elenga mwinda na yaya mobateli, ngai nakotaki na ngai yaya mobateli oyo eza na Jean 10 10. Donc mokengeli molamu ya mpate, de bon berger. Voilà. Donc Ochichi, betela biso nanu réalité ya vie. Obenga ngo chichi na ndenge boye nde nango ko Betela biso na réalité ya vie, c'était comment bino na famille kokola ezalaki ndenge nini? Ochi bozalaki bato ya bonne vie to bato bozalaki ndenge nini vie na bino? Ezalaki ndenge nini awa bokokola? Omoni ntango tokokola papa na biso azalaki kosala epa Kisolokele. Papa Kisolokele baza na famille kimbangista. Papa soki asala kuna azalaki bras droit na ye. Aki mpena l'homme qui se respecte. L'homme de double de, de mètres. Donc mon père, je suis fier d'avoir ce père-là. De papa na nga aza kolata kitoko makasi. C'est pour ça omoni nga nabunga elamba te po papa na nga il était habillé. J'avais une père. Et ma mère était un couturière. Ouais. Maman azotonga, papa alata kitoko. Mais bilamba maman atongaka yango bilamba papa alataka. Mon père habillé bien. Papa na nga azalaka kitoko asala epai ya Kisolokele, Kisolokele Wamba. Aki secrétaire particulier. Donc on a fait une bonne vie. Papa na ngai Ayebi kokumba car te, mais baya kotiki na Mercedes 200 à l'époque. Mercedes 200, bayaka kozwa ye, bakende na mosala. Vraiment, j'étais fier d'avoir cette paire. Et puis aki taille na biso yo, leketchou. Bino oza boye, okozwa ata na ba 1 mètre, ba 1 mètre, ba 65, hein. Ye soki il était 2 mètres, un taillé. Dieu lui a taillé. Donc, tofaki na vie dans ensemble. Ensemble, aboti biso na mwasi moko. Mama Donda Suzanna Wanga. Aboti biso 9. Nga na nga 6e. Tokoa na bonne vie. Nga ngotanga na lycée pédagogique de Limete. Tokangama na Masamba bitumba. Taka yeah, lycée pédagogique na Masamba, sebe Masamba sebe Lula, tokangama na mire, tokangama na mire. Donc natanga na bonne vie, j'ai vu de vie là. J'avais eu de la chance aussi. Hein. Bon, mon père il travaillait là, il faut le travailler. Ouais. Tous les ensemble, na risque brutal. Nga pena ochichi, ba bayi nga na kola na ki trop brutal, trop bavard et puis descend du corps. Makasi nzoto. On descend du corps, non? Ah, lekechu. Nangi pena mwasi ya makasi. So na simi munina na mwasi, en tout cas tombé dans l'eau. Na beta baninga na basi. Nakola makasi. Nga na kokanelo ata une semaine, hein. Et puis na biso yo bakisa une semaine, ça deux semaines. Soki nayaki na vie na bino yo betanga, soki na vie na biso tobunda. Donc nayaki na grand frère na nga moko après Nzambe bolamba. Oyo nga nalandaki. Azalaki soki nayaki toswani na yo lekechu akoluka place amona yo kaka abetela nga sifflet. Soki nga na ba couloir na biso wana ya point chaud wana place église catholique ya 5 zito yali. Ou bien hôpital ya 5 zito abetela nga sifflet. Na obima na oya. Et puis nakona na sifflet. Sifflet na biso ezalaki donc so oyoki yango oyebi ke wana moto abengo grand frère na yo. Nga nakola bongo, nakola mwana mobali, mwana mobali après mwana mwasi. Nakola trop na ba jour. Ah, nalinga pe bana mibali neti bino boye vraiment. Malgré na ye bana mibali bayambi nga bien te, ça m'a fait du bien quoi. Voilà, nayebi ke bato botala biso toyanda plus lisolo ya Ochuchu, Ochuchu. Ochichi. Ochichi. Non, appelle ça bien, non, s'il te plaît, Ochichi. Ochichi. Donc, comme si les Fachi, de quoi Tshisekedi, Chiwana, tu mets seulement 0, ça donne Ochichi. Ochichi, tu vois bien que les autres, c'est toujours, surtout ma maman. Ma maman. Parce que maman, elle a vraiment biso, elle a vraiment biso, biso. Oh, moi, tu vois, bah, l'histoire, on arrive trop brutal, kobundisaka bato. Et après, kobundisa bato, kobeta bato. Kobeta bato. Et surtout si j'ai raison là. Oji bozwi ntango otanga ba classe na yo nyonso, Oui, ozwi ba diplôme? Natangi ba classe na nga, natangi ba classe, natangi na Zaréal. École oyo Mobutu akitaka na Kingabwa. Wana ntango na première CO, natangi na Michoni, natangi na école catholique. J'ai pas eu la chance d'avoir des diplômes. Mais j'ai étudié, oui. Comment explique-nous Mais j'ai d'abord? pas voulu. Pourquoi? Parce que j'ai aimé être comme je suis là. Donc, tant oyo fallait que j'ai diplôme, on a préféré dans sa théâtre. Tellement dans sa théâtre dans la église et continue. Je suis tenté la 6e humanité. Alors, nous avons dans la vie théâtre. Nous avons un diplôme T. Mais na tangi, na sali option nga comme couper, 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 couture. Je suis modéliste. Évidemment, je suis un attaque. On a baillé, je suis un tonga. On les a premier soin quoi, pour voir quoi. Donc être coupe couture, être couturière, c'est vraiment une bonne vie quoi. Donc ça les coupe couture, on a une tonga, on a tonga vraiment. En même temps, je suis artiste. Tellement il y a art trop. Non, moi, Maintenant, j'ai eu diplôme, ma t'es. diplôme, non, diplôme, on peut le moyen, bah, tu vois, qui en haut, peut-être, bon, ça, les a été. Alors, Mais il y a qu'est-ce pas que c'est, le raison, diplôme? voilà, non, après le temps, les Après gens, le temps, combien de personnes qui sont rentrées? Il faut que je me non. Moi, je suis artiste et puis là, en même temps, dans ton anangaï, atelier Ali, donc je fais ma vie. Hein. Awa outi na 5 Kizito osala théâtre après théâtre populaire oembrassaki yango nde nini? Ah, Leketchou, yo mpo oya ba question ya kala boye nde. Oui, plus nasolo kala tokobetela kati tosolola. Non. Expliquer biso yo yoka ba question na répondre nga kaka. Ah, poni yo donc ba question nde ya boye na ba question bête. Obeta ngo nga sikoyo na dezo, obeta nga ya dezo. C'est pas eza bête te, eza bête te. Bon, ntango Leketchou, vrai joie, vrai moto asololaka bien. À part émission mpena boye donc pinzi. Donc ntango na embrassaki théâtre, na embrassaki wana na kati ya église, église catholique na na 5 Kizito. Naza kosala Yesu abotami, Yesu akufi na Pâques boye biso bato tozali kojouer na kati ya église. Et puis najouaki na 5 tonalités. À part bango bomonaka ya bamongo wana, j'ai 4 réservés. Un jour viendra, je dois vous montrer. Voilà. Naye koembrasser théâtre, naye komona nde natalaki na émission nango mosaki na vie na ngai, nabiki non, c'est pas possible. Vie na ngai nani? Masasi. Voilà, Masasi. Masasi aki kojouer théâtre na Kingabwa. Masasi aki kojouer théâtre na Kingabwa, ngai naye nanga comme téléspectateur. Triste. Na ye nakoti na salle tellement déjà emballé ma foulard bien. Nakangaki foulard na motu kitoko. Place navandi, Masasi azojouer. Mais suka nango fa bwaka. Omoni yo, nakolobela mabele kwa mama nakangi foulard kuna. Il s'est dressé de moi. Nini Masasi aotaka nga, aotaka nga. Donc tellement natiaki foulard moi ekangaki boloko antenne. Donc soki alobi kaka likambo ajoue ajoue. Nakoloba noko mama nakangi tambala kuna. Na fin ya spectacle, Masasi aye kopesa nga numéro na ye. Abi bon, numéro na nga yango oyo ya téléphone, oyo région de biso na siège place to répétaka. Nga bwaka tote na commune ya Kinshasa. Grande scène nga avanda na commune Lingwala. Julia, la terre promise. Naye koya nabungi na nga place yango. Pardon, nabungi place yango. C'est que Barumbu na Lingwala, na préféré nakende pa grande sœur, nakende pa grande sœur, nakuti ye, tovanda biso tosololi. Après bon temps natuni wapi mwana oyo asuka mama otoke Louise. Aki kotala théâtre baojouer awa na Huilerie. Place yango ezalaki socio culturel. Ekoma ekoma nini mona na rond-point Huilerie. Na rond-point Huilerie wana mopanzi boye. Ekoma so bar mo boye nayebi so ekoma nango te na bosimanga mposa nakota ba bar te, bon, vous allez me comprendre. Aye socio culturel na Lingwala na mopanzi boye boulangerie na ngambo wana na coin wana. Naye kokende wana nakuti ba garçon moko ya Lingwala ba répéter wana. Bana bavanda baota théâtre nga mpe tellement j'avais ça dans mes sangs, c'est que nakende ko affronter bango. Nakei na sonke wana uti Kingabwa, na besoin sa théâtre na bino. Ntango nasalaki kaka, c'était boucan, ah, tout le monde m'apprécie. Ah, te yo faut kotaka na groupe na biso mama na longo na Kingabwa, nakovanda pa grande scène na Lingwala mpona facilité ya temps na ya transport. Nakovanda pa grande scène na Lingwala, nakomona répétition wana et puis nazalaki boucan. Metteur en scène oyo azalaki na kati ya groupe wana ya Yungandu, que son nom repose en paix, que Dieu voit tes biens. Voilà, ya Yungandu Disu azalaki kojouer na théâtre national. Nabinanga, ah, tu as un talent wa talentier, donc tokoki boye te, faut tobikolo place mo ndoko talentier be talentier nde nalekisi français. Talentier, talentier, merci beaucoup. Si vous n'étiez pas là, si oseka Leketchou, yo olinga na babêtises na télé omixa ngo. Non, il faut m'aider là. Voilà. Nous ne sommes pas des Français, nous sommes des lingalistes. Mais quand nous dépassons les mots, il Faut nous retourner derrière. Voilà. Metteur Donc, en scène, oui. Esalaki nga bien. Ya yo ngandu alobi non. Namoni ndenge ozojoue boye awa ye na na vie te. Ekisaka koni de libala lingwala ya kombwengi. Alobaka awa mpena namoni ye na vie te. Azwi ngai ake kotika ngai na minzoto wela wela. Kaka ba vieux Goura, Ambeli Mondo Taga, vieux Libanki, Ambeli Mondo Taga Goura, akitaka kuna mama da Rose, akisaka na minzoto. Ntango akoma na minzoto, ba ba découvrir que j'ai beaucoup de talents. Mes pieds a des talents, mes genoux a des talents, mes mains a des talents, ma tête a des talents. Bango bapasoli nga. Bakomisi ngai comédie, comédienne. Comédienne. Comédienne, bakomisi ngai danseuse. Ezalaki nga bien ya kose retrouver, kokutana na ba ancien, ba ba icône. Minzoto nini? Wela wela. Oyo ezalaki ya nani? Wana minzoto wela wela oyo ebandaka wana ekufaki, baye kosala renouvelation nango toujours na ba metteur en scène wana ba ba Goura. Toujours Goura po Goura Mbele Mondo ye nde aza représentant ya minzoto na Congo. À part Sango akufa, comprends? Notre monsieur qui s'appelait non c'était qui? Na minzoto oyebaki nani? Amta bisaila. Donc ekosala ke nayekotala minzoto wela wela, nakuti minzoto wela wela na 1989. 1989 nakuti minzoto wela wela wana ezalaki de ya kala na ngonga nabotamaki kutu nazalaki na bebe. Oyo nakotaki ya 1999. Après wana yaya yuyu ngandu disu mon metteur en scène akende kotikala na minzoto. Na minzoto badécouvrir batalent te, babimisi yango, basali nga mpe oyo naza lelo. Nalongwe na minzoto, nayekende na Pire Bakuba. Après la mort ya Pepe Kale, c'est un grand danseuse que vous voyez, abina makasi, abina makasi nde aza boye. Donc tobina ba joli bébé, tobina na kamuke biftek, tobina Florette Maele. Donc heure wana Zaiko ezobeta biso koto na Pire Bakuba na 2000 ans, 2000 ans. Na 2001 naye kolongwa, naye kovanda na Chic Choc Loyenge epa vieux Ngalela Ngadios, moto moprêtre oyo atimi ya mbwengi. Songa mbeli babeta likofi te, so ovandi nango fo papi mosusu ya ye. Papi mosusu nde docteur ayebi ndenge na kosoigne bapota wana, so ovandeli mbeli oyo place ozokende. Donc esaka papi mosusu. Wana sikoyo na Chic Choc na 2001. 2001. Wana sikoyo sikoyo nde sikoyo obanda vraiment. Wana sikoyo nde place bayekomona sikoyo art ya epela. Sikoyo ntango oye na Chic Choc na 2001, tokota sikoyo masolo ya epela sikoyo, tokota masolo ya art sikoyo. Epela ntango Awa eza art te. Eza Oyo biloba loba boye po c'était une art là où je viens là. Oui, oui, toye sikoyo na esika ke bato ebele bayebaki yo, oyo bato mokili vraiment eyaki kodécouvrir ezalaki na Chic Choc. Chic Choc Loyenge. Tokota masolo ya Chic Choc. Ntango oye na Chic Choc na Yo na pire 2001. akuba oyebaki nga te. C'est So bato na mpuku muni. Yo papi texte abelaki mpuku muni mwana ya ya. So doka joli bébé. Epela yebisa biso sikoyo ntango oye na Chic Choc na 2001, bato nini oyo okuta na Chic Choc oyo bayambaka yo? Nde na Chic Choc Loyenge nde nakendeki wana, ndombe eza pa Moseli. Pa Moseli. Pa Moseli tokutani na cop mo boye, fallait batoke mikili. Po biso bandi mikili lelo te. Tondi koluka mikili lelo te, donc na posa mpe esila. Mais soki nga nakende kaka aller retour na osala na ngai. Wana mpenza mikili yaki bombo, sans coronavirus. Donc pa Moseli azwi nga na cop wana, amemi nga na Chic Choc Loyenge. Merci la papa Moseli place oyali, nalelako fort. Nazolinga ko meme dia ngani dia nzambe ya mokse ya moke. Amemi nga na Chic Choc Loyenge, na ye nayekuta bango bazalaki kosala épisode na bango ya Karashika. Ya cuisse de poulet Karashika. 22e épisode. Nga na ye, na ye mercredi, lundi, nasengaka su lobi. Ngalela nga dio sa lobi nga ya susu po na mona jouer bien. Wana sukuna kende na tonalité moko ba mongo oyo nazala nango lelo epela. Ok. J'ai des tonalités réservées au mokolo. Esenga topesa bino yango. Oui. Na joue lundi, président Ngadada Ngadada asabisa ngai aya lobi ya kotourne na 22e épisode. Nauti fraîchement danseuse. Vous savez, quand on parle de danseuse, comment elle est? Très belle, très look, très mignon, très fashion. Ngadada atenga bi, oh, mais ça c'est la remplacer de mpona mwasi wana akendaki evala evala vala oyo remplaça po fie amonaki, asepelaki. Donc ntango amoni nga na biyema, atali nga, oyo evala vala. Ntango atanga na art, abinanga o mbala osombo po départ ya mbala osombo aza mama Epela ya Fredi mbala osombo, prêtre mama Epela akoti. Jusqu'aujourd'hui, j'ai quitté les lieux, je l'ai quitté les lieux, hein. Heure yo kota banani, bato yo okotaki na? Nakutaki Masiya Nyembo ya Zaza, masa na ngai, mwana Matete ya solo, Nyembo Masiya. Nakutaki Jokisa, nakutaki Sai Mokili, nakutaki ya Po, nakutaki Jani, nakutaki Météo. J'ai beaucoup trouvé les gens. Donc je peux citer ici, tu auras même pas. Tozalaki ndenge nini entre bino na kati ya Chic Choc? Boza kovivre comment? Bato bayambaki yo bien? Bajokisa bazalaki no bien? Bayambaki nga bien parce que nga nayaki na art. Mwenga nayaki na un plus. Donc oyo nga nayaki nango epa Ngadalia ezalaki un plus, elongaki ebakisaki. Nakuti bajokisa, bamoselu, bashogun. Nakutaki mwana mwasi mo mpe ajoue de quoi, ajoue na tonete ya mongo, mais ntango amoni ngaka ye mwasi afute mango, mais ataki abi oyo manzaka mankoi. Tobela masusu ya Chic Choc. Ntango yo ye Epela bokomi na kati ya Chic Choc, ezali peut-être mpe na acteur moko boye, peut-être oyo bino ozodépendre na ye, acteur moko peut-être ayaka kabela bino bamoko ya transport? Non plus. Ayedaka bino? Non. Bon, zela na osenga Montréal atielanga image ya un acteur oyo explique biso ye soki réellement ezalaki yango, e tozonga juste après. Katine. Nyonso ebele na bango bazolanda nga na nsima, baobenga nga président Sami ndenge nini. Oh, wana obenga? Bango tu. Jani abengi yo? Bango tu. Na apo président Sami? Bango tu. Abenga na ndenge? Sami Mokili, futelanga ticket. Sami Mokili, futelanga ticket te. Bango kayaka. Mais apo kosenga Sami? Katine. Tozomona Sami abiki azali kopesa toyebi batransport na kati ya Chic Choc. C'est vrai, ozolanda, ozozanga batransport? Alongwa kuna. Ye Sami yango azali nao nani? Avanda kuna na Mbinza. Na Mbinza, mwana bonne vie. Bonne vie wapi? Yo okoma epai na bango, moni bonne vie, bonne vie babetela yango tolu te. Place Sami Mokili avanda, fokita omona Mbinza na Prince, fokita bakote bamama elingaka, fokita pene, okita pene baye nano. Boni boye, bonne vie? Nga mona bonne vie navanda na Kingabwa. Moi, je suis né à Kingabwa, j'ai bonne vie là. Azoyede bato ebele batransport? Non, ntango ye azalaki na Chic, nga azalaki nano te. So ayedaki bato, nga namonaki yango te. Biso na Sami Mokili, ntango naye na Chic, nakuti Sami Mokili. Soki monga transport ya te, tobetani kitunga oyo kitu kitunga. Sami Mokili oyebi kitu, oyebi kitunga. Donc toya, totambola na biso, tokutani na yo, tobeti bango kitunga. Kitunga yoka matolo oyo ekoma lelo. Soki tobango kitunga, Sami Mokili ayebi yango bien. Ape bato monga transport ape akomeli transport, mais azali na mpe mwa moke na ye, ayini mpe mwana bonne vie te, mais ayina mwa makambo ne po ayi change kuyango te. Kuna ayini kosala comédie, ayina mwa mbongo ne na poche. Azalaka changeur? Ouais. Voyage moko bokendaka, peut-être ntongo ayeba moko koya nde mbala moko pu bokima, bokendaka soki Braza? Nani wana? Na Sami Mokili apo atikalaka, ye akendaka. Voyage ni auta wapi? Braza. Auta wapi? Oh, Lekecho, Sami awuti wapi po kozwa biso biso na voyage? Bokenda voyage moko ya groupe nde alobi, akokenda voyage ya groupe, okei, bozongi, ye ake. Nga azali te. Non, je n'étais pas, ouais. Badifficulté nini yo okutana kaka ba Chic Choc? Nakomaki comme une grande artiste et puis na epataki maa moko. Nakutana na difficulté te, nakutana nde bato ya mitema mabe, bajali. Baninga na biso balingaki yango te, baotaka epela epela awuti na art na la famille na ye, comprendre mm. Et puis so nabwaka eloko mo boye ozezonaka moninga nabwaka zezonema mm. okata na kubi mm. Donc eloko mona osala yango esala bato bien, mais na mouvement bango bana eloko te, bana créativité te. Bato oyo nakutaki bana créativité te mm. Alors ezosala bango mpasi mpo bamonake non, so nabwaka eloko boye esimbi, oyebaka eti lelo boye na maison mère epa président Ngiama we ensemble mm. Napesa bango supu na tolo, eya eloko na ngai, c'est mon œuvre. Supu na tolo ebota supu e fali kofi kuta bwaka supu e supu e, c'est mon œuvre. Sikoyo banani oyo baza kolinga te na Chic Chac, oyo bazalaki diabo? Oyo bazalaki non créa, bacréa te. Ndeti banani? Non, nakotanga bakoma bango te, nga masala bango te. Nazalaki motema, tala nga na Chic Choc, non Lekechu kolukanga problème te. Moni na Chic Choc loyenge na ngai, naye na Chic Choc loyenge comme artiste. Eloko vie ngadele ya Ngadios asalanga moto mo prêtre, akomisanga maîtresse ntina aboyi bato, bato bayeba yango te. Ngadele Ngadios amemanga ntina stade Kamaniola pa baboxeur babetaka gauche droite. Moni nakangi yango, bato bayebi ke non, eza mpena bien positionné mpo awa ezokanga mbanga. Ngadele Ngadios moto alakisanga biso. Nga nayaki nanga comme artiste pete, mwasi moko ya pete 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 likolo na yo yo, mais Ngadele akomisi kaka nakoma maîtresse, nasimba garde, comprendre. Ngadele esenga mona mofonde eza boye awa nde toabona bapona bajani ya mystique mpo oza epela, comprendre. Bango mpe baa bajani, baa bapo to bino na bango boa même niveau. Ngai nakoti lelo, babisaka na niveau moko na bajani ta niveau mpo nayaki na makambo, comprendre. Donc baoyo bazalaki wana, nakoki kozwa ntango ntango Jokisa kutu, Jokisa azalaki avant ngai na ye. Jokisa azalaki na époque, mais ntango na ye nabomi mpo na ye na bulo, Jokisa eloko te. Ah, mais azalaki neti leader na yo na Azalaki leader na bango, azalaki leader ya baartiste oyo bakutaki ya bapicasso, akuti bacuisse de poulet, bazizi, nde leader na bango. Ntongo na ye, je me suis imposé. Tosala tournage mona Jokisa, premier tournage na nga. Nga soki nabwaki mwana yolo, papi mwana yolo, mwana mama bisadidi, bwakanga bise na ye mpe mango na obwaka tobengo na scène, omona guerre d'esprit na scène, mais eke bongo, eke mpe normal, asentir abi oyo mpe moto abajete. Donc ngai ntango amoni ngai abi oyo mpe moto avola, abemi nga moko na box. Ngai na moto abima ngai na box oyo nasalaka mpena, bakatange bato bakesanga gauche droite, mais eya mpona kobunda te, eya mpona discipline na nga. So nakuta na guerre d'esprit, tosala na monoko, so esengi ya nzoto wana ndi na kose défendre, mais pour ne pas défendre nayoluka yango mpe te, et puis j'en ai pas besoin. Donc etikali nango kaka barestreint du corps. So na kati ya Chic Choc, bani bazalaki bami na yo, bamasi oyo bozozala na bango? Mami Jokisa akikama na nga, Zizi Zizi kama na nga, Apo mon ami, Masiya Nyembo ya Zaza était mon ami. Nga sikoyo nde nayaki boye, nazalaki boye te ti sikoyo nazalaka bongo. J'ai une problème, nazalaka na problème d'accueil, comprends. J'accueille tout le monde comme vous êtes. Problème na nga nde yango wana. Donc ngai moto asika epai na nga azalaka te, moto akadaka te. Nzambe devant nga, je te prends comme tu es. Donc nazalaka na distinction te ke non, oyo aya ndenge nini, oyo aza nani, nga na distingue yango te. Moi, j'aime tout le monde, j'aime tout le monde na ndenge ozaleli, comprendre. Nakuta bato na Chic Choc bayambaki nga, bapapa mosi bayambaki nga, bashogun bayambaki nga, bamami Juksa bayambaki nga, nga mpe nayambaki bato, nayambi bamao mao ndenge aza nga na fula ye. Oh, je dis un coup, pourquoi okati ntango omoni façon kojouele, omoni kojouer nano premier tableau, une fois obengi nkombo nanga neti nga boye, ngadi datika obenga nkombo nanga na TV te, ngadi afulanga te, nabima na ndenge na nga, c'est un moseleke te que je suis. Epela yapesi nga nkombo epela, nga bimoto etikali bongo. Mais na scène boye nga nde natika babenga nkombo na nga te. Mais nga nabengi ba Gianni, nabengi ba Pofi, nabengi papa Makunza, papa Makiza. C'est clair. Nabengi papa Makiza, nabengi ba Mao, nabengi ba Viviane, nabengi ba Labrine. Donc nafuli bato ebele na succès olenge. Sans oublier, ça c'est Maman Epela qui vous parle. Ouais, quand vous oubliez des choses, hein, il faut passer le passé. Hein. Siko Maman Epela, yebisa biso nanu na groupe na bino eloko nini decision nini bokweyisaka na kati ya groupe oyo bokokosaka ke bokosala te na groupe nini ezalaka ke po ozala na kati ya groupe oyo ah makambo oyo tosalaka te tosalaka te eloko nini oyo president na bino vraiment alobaki ke na groupe bokosala te. President na biso Ngadela Ngadios na kati ya groupe ya Chic Choc Loyenge ayebisa biso akweyisa te ayebisa biso Chic Choc Papy Bofongi Papy Bofongi Papy Bofongi Chic Choc Loyenge trois problèmes wana donc il faut être chic omoni nali je suis trop chic là. Eya nango chic ya kobunda na bato te, ndenge esenga bien habillé. Donc faut nazala mpenza chic, nazala moto ya loyenge ya koboma bato te, mais loyenge ya amusement, kotya ambiance place bato ali. Epekisa nango te bolingalinga bino na bino na groupe? Non, oh, soki motema ebeti bongo, soki mwasi ya vie na yo oyo Nzambe aprometa yo, bokutani na horoscope qui ki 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 Ki? Ye maman Nzambe, l'amour ne met pas ça dans l'amour. Bolingo tika ngo ezala bongo. Comprendre? Soki bolingo ezo senga tokutana na place tokutana ngo leketchou lelo biso mibale ebi mokolo tosala biso mibale mariage tolekisa ngo kaka na television kati. Na Congo Liziba. Congo Liziba bomona mpenza mariage ya epela vie ya leketchou baloba nini? Obali mama mokolo. Ema ba perdre connaissance. Soki batali sikoyo president ya, ya, ya mboka moko boye aka nano mwasi abala aki metteur en scène baloba nini? Ebela tango succès eye okomi koningisa pe oza parmi ba maman oyo bandi pe ba nzonzing eh avant hein oyo bandi ba nzonzing vraiment na ba pa ba major po kalo titi eh si je me trompe pas yo na moza omono trop pa kalo titi eh kalo titi kalo titi ve na nga na monaki pe na matanga fallait otaleka na emission Toza ya mwa ba ba busy nga pe nazalaki na kin te kalo tisi ojua pe biloko ebele ebele ozalaki parmi maman ozalaki nanu yo moko na jeu tango oye na nzonzi maman nini oyo okutaki vraiment ya Te genre azali te azali te donc maman epela mutu akotisaka na nzonzingi na banda na nzonzingi epai ya titi kalu te na banda na nzonzingi epai ya dame dimonekene oyo amema ngai oyo ngai nde akendaki kotika ngai na box Donc nasalaki boxe na, na boule ke tozosala pièce ya théâtre. Mais ntango nakomi kuna na stade na salle wana bakatangi na bazalaki nanga mais non, elle a beaucoup de souffle, il peut faire ça, ça doit nous donner des produits. Comprendre? Oui. Donc oyo ndimaka nyonso donc nakei epai ya Damien Dimonekene te, Damien Dimonekene moto Ngadeli amemi nga na kati ya boxe na stade Kamanyola, bakatangi bazalaka ba maitre wana nyonso tout puis merci Kuman, voilà bango bato balakisa nga boxe, balakisaki yango na boule ya théâtre, mais ntango batali babi mais cette fille on peut lui pratiquer, on peut l'aider, on peut lui donner ce que nous avions. Donc bapesaki nga bango bana yango mpona bunda komba mama bisenga bi eh mwana ngai moto ekosala yo teki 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 okokoma moto boye moto ekoninga na yo tika mais ntina otika na stebede ya gauche droite garde tout wana nyonso. Nzonzingi liboso osali pa Damien Kimonekele. Nandimaka Ngadiadia. Ngadiadia akuta biso na Chic sur le wana nakoti Chic sur le première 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 Damien Dimonekele moto azosala banzonzingi wana babiloko wana banini wana babase eno na ba CD. Et après maman epela succès, maman epela exemplaire. Tant que boyo bima bongo ba bato nyonso na ba bisika nyonso ba nzonzi na ba producteur nyonso. Bato ni oyo bokomema ba proche. Ba mi na Tout le monde, tout le monde. Epela ami de tout le monde. Epela, comme vous le voyez, ami de tout le monde. Camarade. Camarade yoyo, camarade ye, oya mboka mundele, camarade. Donc euh, Epela, ami de tout le monde. Ami de tout le monde, mais mama Epela Voilà. ozwi succès, ozalaki nano yo moko, mama yo moko osala théâtre na yo ebouge. Mais oza koyeba mpe ke na ntango moko boye ntango mama moko ayaki Epela okotaka mai. Mama na Ozo reconnaître, ozoyeba. Nayebi maman ngo te, je ne connais même pas, j'ai pas l'idée. Toke malembe. Non, j'ai pas l'idée de ces mamans là. Nga nazosola na yo. Non, on cause, Eh, tous ensemble. sikoyo, oyeba mpe ke ata Epela mpe azalaki ezalaki na motu moko mpe ayaki atiaki Epela mpe mal à l'aise. Te, mama nani ayaki? Nga nde nayaki kokuta ba mama. Mama nini akokuta na explique biso. Na koyeba kotanga kombo na bango te po bazali dans l'ombre. Ba mama bazalaki deja na ba groupe. Je viens une danseuse. Comprendre? Et je viens de Minzoto, une danseuse d'Empire Bakuba, et puis j'ai kokota na, na, na théâtre na François Wali. J'ai Intégré. intégré, Oui. instruite, hein? Intégré, intégré dans le théâtre. Donc, mama nyonso bazalaki. Nakutaki mama, mama Loso, nakutaki ye na théâtre. Nakutaki mama Linga na théâtre, mama Ipendu na théâtre, mama Shako na théâtre, nakutaki eh, mama nani? Pembele. Mama Pembele. Bamama bamama salongo bazalaki. Eh, wana tokotanga Bamama na mikolo. biso ba- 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 ba petit les petits mères. Les petits mères. Voilà. Kalunga nakutaki ye ayaki na salongo. Ayaki na salongo te na, na, na Simba. Comprendre? Kalunga azali na Simba. Eh, mama Nzonzi. Na Nzonzi, na Nzonzi azalaki te, mais azalaki na na Simba joueur na Simba. Kalunga aza jouer na Bon, Simba. tokomi na te ya Kalunga. Mais ayo de jouer toyebi ke yo ozwaki ampleur avant Kalunga. Non, ntango nga nawiti na Mpio Bakuba, nakuti mama Kalunga azalaka na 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 Simba. na Simba, azalaka deja. Mama Eyenga, mama Eyenga nde moto azalaki kopate. Mama euh, Moseka azalaki deja na Simba. Donc mama Moseka opate, mama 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 Kalunga aza na bande effacée. Comprendre? Ntongo nayaki, mama Kalunga azalaki deja. Mais Epela nde abimaki puisque elle était Epela. Mais ntango yo obimaki, mais ntango Kalunga aye lokola bino nyonso bokundamaki hein. Kalunga ye na esika moko te. Po bisika nga nakenda na Kalunga akende. Tojoue na Kalunga. To Non. bata biso bayebi pe. Non, non. Ah, Pourtant Kalunga ye. nabi Eh. songo obetela nga masolo ya Epela na Kalunga, tu me meurs. Kalunga ye tojoue na ye. Tojoue na Lemba. Babiloko kaka ya Alpha. ya ya Alpha Bokoli. Bien ouais. Même si vous avez, il ne faut pas toucher Kalunga, il ne faut pas lui menacer beaucoup parce que il est, il souffre de la souffle. Abela pema. Comprends? Donc, biso faut to ba pesa ye ba donner. Comprends? Nous nous étions toujours toujours maman était là. Ah, j'étais toujours maman était là. Oui, tu Kalunga m'a écouté, ma ma ma, eh, ma, ah, ma vie, Ah, amona. ma ma, ma ah, Dono lingala Epela ide biso. Kalunga ayaki kokuta ngai. Eh, okuta yo keba micro. Comprends? Eh. Mpona oyoka kanda. Ti. Ye azalaki de te nga na boya bongo. Oh. Na boya. Toyebi ozalaki no Epela. Mais ntango ondimaka ntango Kalunga ye Epela bokitaki. Non, esika Epela akiti te. Epela atikali kokita te banda Epela telema a toujours Epela. Moi Kalunga, Kalunga ye na je na ye. Jacques Kalunga eza euh, mal mal prononcé, Mal bouche, ouais. mal bouche. Epela aye na éducation. Comprends? C'est différent des choses. Donc euh, Kalunga ti ndenge aza akoki kolongola Epela te na place Epela ali po Epela akufa Kalunga atikala. Non plus. Non. Non. Ah, ah Epela, c'est Mais indicatif. komata ya Kalunga wana ebangisaka Epela te. Jamais. Po Kalunga akuti nga, nga nakuti Kalunga, nga nakuti danseuse. Kalunga azala déjà, Oexplique biso. Kalunga azala déjà na Simba. Nga naye danseuse na na 19 na 2000 ans. 1. 2001. Kalunga azalaka déjà kuna na Simba. Epela bimi. Kalunga aza na ye boye. Azali ka wana. Après Kalunga Ti tosala banzonzingo, tobeza banzonzingo, omona banzonzingo ya danger wana, Kalunga tika oza te. Kalunga esimba ti. Ntango esima bino bokiti. Non plus. Les paniers circulent. Les biata pauvre Marie Missam, que son âme repose en paix. Sœur Marie Misamu abi le panier circule tokokanga succès te oyo ya succès ya Nzambe e deroulaka na tout le monde. Tout le monde doit vivre la bonté de Dieu. Comprendre? Donc yo na droit vivre loboko ya Nzambe, nga na droit vivre loboko ya Nzambe, frère pa donc tokokokanga yango biso moko te. Là c'est égoïste. Ayaki amataki. Non. Aye na époque na ye, amati na époque na ye po ti amataki nga nanu nakiti te. Surtout na o. Ezotuta oyo eh. Eh. Moi Kalunga, moi Kalunga, Kalunga joli. Tovandi na Point Noir, toyi na voyage moko, tovandi chambre moko. Elle connaît qui est là. Oui. Kalunga, maman Kalunga, ma jolie, ya jolie, je salue là où tu es. Tu connais qui maman Epela. Tovandi chambre moko. Écoute, azongi Kin, atiki nga na Point Noir. Comprendre hein? Elle connaît qui Epela. Epela n'est pas brutal. Bato bamona yango nde nakaka lokola mama Mbali de Sombo. Nakaka lokola mama Mbali de Sombo te. Naka brutal c'est leur rôle. Mais na vie réelle boye yo nde omoni nga moto aboya kozala ma brutal. Moto aforme akozala brutal mais forme ebebani. Voilà, bato tu bokotala kati na biso na forme ebebani. Mama Epela na biso bakolanda biso partout le monde entier babi bato tu bolingaka Leketchou botalaka biso awa na kati ya Congo Liziba toza na mama Epela awa ma tokosola malgré Epela koboya boya boya te wana oloba mabe na oboya te na oyo eza vrai. Donc so Kalunga so Kalunga obunga Kalunga obunga na erumba bon. C'est à elle. Toza na mposa toyeba kaka. Mais oyo koyeba yango nayebisi yo. Yebisa biso yo ozalaki no Epela. Nazalaka toujours Epela. Ayaki Epela obungaki. Te. Remplacer le. Non. Kalunga tika obangisa te. Eh, Kalunga bangisa Epela. Ah, ah Epela moto. Eh boxeuse. Eh, Kalunga bangisa nga Kalunga na muta kifwefwe. Amuta pema, amuta asthme. Oh, tika mama. Ta to tourner, to tourner, tournage. Jojo. Ah. Oh. Faut ozoba muta moninga aza muta pema. C'est pas obligé oloba na plateau. Oh, oh. Amuta pema, amuta souffle te. Ungana Kalunga tokosa sparring te. Boyo aza quartier te. Eh, mais sikoyo aza mutu apema. Nga sikoyo naza nde na na rein. Rein. Ndimaka baninga. Rein. Nga na biso rein. Rein mpe lisusu obena rein. Eh, Kalunga na ndenge. Oh. Soki osola masolo mabe. Eh, Leketchou. Eh, oyo epela yo. Oyo nzambe ya mama. Nakanga lemba. Nga. Ah, oyo ezalaka mpe. Oyebi golden na lemba. Navandisa navandisa ba Modero, navandisa ba Batista, navandisa ba oyo akoma kozwa lokola kizengi wana nani Duce mayonnaise. Nga na oswana yo te. Eloko te. Ekalunga ya kuti de epela vanda siama. Neti bilo ya Alpha akimisaka yo ozala pe suti na bilo ya Alpha to Kalunga ye epela ozalaki lokola osukaka ba théâtre moko ka semekola po wana to Kalunga ye alongola mama oyo epela. C'est eloko nini Kalunga asala na ba théâtre oyo epata koleka ba biloko epela asali pa boma to ba ndeko to ba famille kotia biso rancune te po ya jolie osanga re. Boya bien solo. Te na biso na osanga re. Na ndenge masolo pena boye re. Ya Kalunga jolie. Bon, ya na groupe na ye na simba nga na succès na pata na kuta na kuta na kuta na kuta na simba nga nde na bima. Nga bina nzonzi mama. Na nzonzi nga za eloko te. Ya na nzonzi nga sa makasi koleka nga te. Oh nga sa Moscovitch asala azaka Oh, mona biso lokuta tuna ebakata tuna via ntango ye mpela azosala Moscovitch Kalunga azaka avi n'importe quoi. Vous parlez ce que vous attendez, vraiment c'est mirebolon. Non, non, Kalunga époque na ye esali eloko esali Kalunga eza bapublicité mauvais langage na ye na biloko ya cinéma. Epela batie Kalunga batie Pela yo mpona bapona ne te bapona Kalunga. Te bapona yebisanga. Non, epela epela aza na bafanatique na ye ebele na monde. Te yebisanga. Donc epela so batie epela Kalunga ah epela ofutanga bien, ozonga na obanga, otanga na obanga, otanga na obatama, tanga bien. Leketshou na chez yo tovandi na plateau omonanga bien tanga bien eh. Mais oza ingrat mopela. Na, na nini kalunga asalanga nini mpo naza ingrat par rapport à naye soki yo olukaka problème na ngai na kalunga moi kalunga soki otemi na boye na nzoto boye na obeta ye yo ninga bongo te na obeta ye kalunga abunda te Kalunga na moto atsongina omoni bakosokoso coronavirus eboya oyo kalunga na moto ye joli ye joli na beto pete ye joli epe et puis bisous po le kecho asepela ya kalunga moko tokutana yo le kecho azala na kamera na ye Niveau na obetelo. D'ailleurs nga na kobuna ye pete ya tobanda na ba théâtre tobunda kuna théâtre na te. Surtout buna fara fara. Mais epela malgré oloba ngo esa pe mabe ngo te lelo. Non non loba ngo évoluer. Évolution nga moi aussi j'évolue. Baninga baoki ba Chine. Qui est Chine? Te Chine kuna coronavirus. Na ngi Chine osali. Na tobi ke Ding Marling na pesi ye mbote na pesi ba Nice Ding Marling Ding Marling na Paris euh, ne Nice depuis Paris eh Nice ya biso obi ke bino bolataka makasi na quartier batongaka bino eh boza na boza chrétien ah Ding Marling ne Nice depuis Paris c'est bien leketchou mo lelo maka na moke ba Chine mame pe ba nani nani mosika koloba te bazo évoluer ke yo yo moni te peut-être euh, toyebi te pesi je sais pas expliquer biso nani bon kokende chine badéveloppe hein, mm. bakoli hein, epe na voyagea fort passeport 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 soki na immigration nakoma epela omona mpena epela voyagea trop mm. comprendre bango baye no sika na bango bavoyage basali succès baza na voyage ngai mpe nazaka voyage ya mbongo ngai naosomba te ngai ngai koteka art nake na joue nazwi mbongo koma oyo kosomba baya koteka ba commerçant ils ont double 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 métier double métier baza ba artiste baza ba commerçant moi c'est un artiste comédien tout fait donc nakokende chine kosomba ye nakosomba micho oyebisa shita bino botalaka boyebi bilamba mbato nalati oyo jino oyo mpena eza shita donc chine kota ba chinois bon allez-y vous musée comprendre kokende bango ederange na rien epela saint bayeyaka na na ba locataire bafutanga la na fin du mois que penses-tu si je pense aujourd'hui que je dois voyager qui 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 peut me déranger je serai à l'aise j'ai vu ma vie à, à Congo hein, au Congo au Congo ouais. au Congo toujours donc je suis vraiment euh, trop naïf à beaucoup des erreurs veuillez me corriger s'il vous plaît j'ai beaucoup des erreurs là je parle ça vient quand ça sort on les donne ouais. Voilà, Maman Epela, toujours succès. Maman Epela osali bakombo, Maman Epela osali mambo ebele na monde na biso ya théâtre oyo vraiment bato bayebi. Mais lelo komona Maman Epela toujours ba malade, toujours ba makambo oyo ekomelaka yo, c'est à cause de quoi? Maman Epela oza na likambo oyo osala peut-être o derangea mutu, oyo etungisa mutu lelo omona mbasu, lobi kuna mbasu, meme lokolo, c'est quoi? Pourquoi eza peut-être emission bato bakolanda yo okolelala parce que obi moto makambo eyaka ebele oyo moto osala makambo ebele peut-être osala likambo na vie oyo okaka koloba yango te. Leketchou fana ata moto ya chance okili comprendre fana ozwa batango nyonso tu mais ti omoni nga boye nakoma moto ya chance okili nakoma kokota 6 heures nyonso tokili chance okili 6 heures nyonso okili nayebi te eloko nasala bato nana vrai donc ba créer je suis vraiment une belle créatrice créateur je suis vraiment une belle créateur créatrice donc Dieu m'a beaucoup donc ma donc nzambe acréa nga kitoko nzambe asala nga bien naka na panga bato te. Nayibaka te, natongaka te, nalinga mibala bato te, na ndoki, nasala nano meme pas science occulte. Soki bokoti na vie privee epela comme artiste te, vie privee ya Otshitshi bokosepela na ye makasi. D'ailleurs kombo na ngai yanga Mamelo. Vous savez qui, qui on appelle Mamelo? Ya ba ma sœur ba na pouvoir. Nga na vie différente na baninga. Je vis pas comme les autres. Naliaka na nga misuni te, naliaka misuni te. Yebisa biso te po Tout ce qui babwakela se oka saigne. maladi. Babwakela nga maladi puisque je suis une étoile qui brille. Yo moto osila no déjà boye epela. Nasila te, peut-être yo Leketchou tango nga nazalaki ozalaki te, toi tu vivais pas. Tozoloba nga te. Leketchou yo na age oyo nga naza nango yo nango te. Epela Te koswanisa nga Leketchou te. s'il te plaît, tosola bien. Yo bandi obetela nga masolo ya pamba pamba nga te, nga na age na nga de yo oui. Tu te présentes comme mon fils ou mon Oui, je petit sais. frère. Oui, je te je suis Alors, fils. il ne faut pas me manquer. Non, na manqué yo Alors tozoloba quoi? nde. Mais je te dis ce qui est vrai. Po ani babwakela oka ba maladi. Parce que je suis belle, je suis créateur, Triste. triste de Dieu. Et Dieu m'a beaucoup, Dieu, Dieu m'aime beaucoup. Yo ozalaka yo ozalaka belle bato ya théâtre nyonso omona maladi kalongo eyaka te bayebi moto ebele nde Nayebi bato nde batambolaka te, mona moto aza na ndenge atambolaka. Epela zela na Nga nde na boye epela oyo bomonaka so babokelanga maladi trois fois mbasu botata bino lokolo ya boye tala elati ela bomanga ya kolata. Yango babokelaka mbasu. Donc nalataka makasi koleka bafille tout ya théâtre, je te jure et je te le dis la vérité. So eza na fille mwa théâtre alata makasi koleka nga, atelema na tv aloba devant yo, mpo nayebi eyo Leketchou wa kati ya songisongi oyo kati ya songisongi yo bombaka makambo te, babimisa yango. So na fille mwa ata makasi, obengi ye, tovandi biso tosololi. Nalobi ye. Nalataka makasi koleka bafille ya théâtre tout. Epela pardon. Bongo biloko balataka na basection na babwaka. Fungola te oh. Zena explique yo na kati na na sengle moni na boye na na sengle. Kolongola te. Moni na boye na na sengle. Voilà comment je suis belle. Kati na nga je suis très belle. Soki nalataka bien koleka bafille ya théâtre. Nga na direct. Voilà même tala ta lokolo lokolo oyo tobela mbaso yango tanda eza belle tanda eza tana tana nde naali. Voilà comment je suis, voilà comment je vis. Je suis très belle koleka bafille ya théâtre tout na na nduta te. Oh, mais je te dis na na nduta te, na likwanza te, je suis trop lisse. Nakoba nofungola bilamba nyonso otanga oyoka elengi oma mpenza. Dieu le créateur, pourquoi tu as créé cette fille belle comme ça? Epela. Mais oui. Yebisanga. So babwakelaka mambasu parce que baza jalouse, franchement. Kovoyage na yo te. Eh. Wana boutique te. Eh. Osala eloko te, obunga mpe mikolo na théâtre oyo ezala mpe so trop te babwakela mbasu. Balobi eloko moko epela bamoto abwaki bamaladi to soki eza na oyo mpe osala bato mabe mingi. Epela epela oyo bino botala oyo aloba bino vérité ape na mwana Nzambe nga na mwana prophète Kone Mpolo Dominique. Tomonaki oto dernièrement a tomoni c'est 100 tout c'était maman non mama oli moto ayedaki yo ti. Eh, mama ni mama. Eh, Angelu gardien. Angelu gardien na nga mama epela. Eh, bamoni vilembe mwasi abomi na lokumu na nga ndasele. Eh, nzembo moko boye: La femme sage bâtit sa maison, éduquer une femme, c'est éduquer une toute nation. Laissez Olive travailler et gérer. Et, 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 et. Elle aussi aussi capable de faire ce que les hommes font. Et, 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 et. Mama ni mama, mama Olive Lembe. Napesaki merci. Merci na ye epa na ngai eza 100 merci. 100 mille fois merci. Mama Olive Lembe Kabila. Eh, merci mama ni mama te. Ngai nakufaki te. Mais lokola neti ka ya maladi ni lokola bacomédien ebele baapprocha te na makambo na yo. Bon, ezosenga mpe bango baapproche te po baa mpe baa na bamoyen te. Bakoya mpe bayaki yango bakoki koya bayaki. Bazalaka mama bacomédien ambalaki déjà public. Oyebi ko emballer public c'est quoi? Donc public bamona nde bacomédie baye, or que motu moko kaka ye areprésente tout le monde. C'est mama Olive Lembe Kabila, mama ndi mama, mama nzo mama, mama nayebi te quoi. Mpo na ye monde otuni na question soki émission fo esepelaka awa. Donc nga na loba na nga mpo na ye, donc aza une femme adorable, aza ange gardien ya bacomédien, ya bamama, parce que ye na mwasi oyo atelema alobi non à la violence à la femme lokola mama Olive aya te. Avion ya liboso na mata ya monene na mboka oyo, mama Olive moto amatanga na 2010. Aza mama oyo alingaka biso. Nga namonaka eza barévélation de Dieu. Comme nous ne comprenons pas, mais il fallait que nous les comprenions que maman Olive Lembe Kabila à 7 ans ezalaki na Marie Mardelin babotaki Jésus à bon temps. Voilà Marie Olive Lembe à bon temps. Marie Mardelin avec moi c'est Joseph. Marie Olive Lembe, moi c'est Joseph. Que pensez-vous? Que dites-vous? C'est-à-dire qu'il y a beaucoup de sages. Mais il faut autant la de loin. De loin, la vie de loin. De loin, dans le sens que Nzambe azolakisa biso makambo moko boye mabombami, mais tocomprendre yango te. Mon écriture, bato bacomprendre te jusqu'à présent. Marie Olive Lembe aza choisi, aza révélation, aza moponami ya Nzambe. Oui, Nzambe aponaki aza mwasi ya mokonzi. Eza mpe oyo toza aujourd'hui. Si pas Olive Lembe Kabila, j'ai pas la vie nde na viva te. Je suis fier comme vous me voyez. Et quand vous me voyez toujours, vous êtes rassasié. C'est à cause de maman Olive Lembe. Merci. Mama nzo mama, nakoka kokata te. Mama njo mama. Mama nzo mama abi so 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 solidarité avec les femmes du monde entier. Mwasi moko alingaka basi nyonso. Soki soki basi baza bien, bapapa baza ndenge nini? Taka mwasi aza bien na ndako, aza lese, mobali no aza ndenge posé. Voilà, posé. Tomonaki mpe wana ntango bakotraite yo, tomonaki une fille, une sœur oyo ya une amie na yo, une actrice oyo matikaki yo te, ozalaki na bolingo, azosala baémission, azobundela ma cause na yo, azosengeli yo baaide mambo ebele. Cynthia Bagar, okoremercie na tout asalaki mpo na yo. Tams, nabengaka ye Tams. Tams aza wana camarade nde. Tams, nakoki koremercie na rien po oyo osalaki eno kaka bisalasala. Voilà, eyaka bisalasala. Oyi moto asala bisalasala, Nzambe alinga bato basala bisalasala. Nakoki koremercie na rien. Na opesa nde Nzambe merci parce apesaki motema bolingo. Nzambe apesaki yo bolingo oyo olingi ngai pendant un mois et demi na hôpital. Nayende oyo yo te tamsonga c'est la tubaki, c'est un bazar, l'ami de souffrance. Obiki bato bayebaka te pourquoi c'est un bagarre. Baartiste comédien baza ebele, pourquoi pas moi Kalunga koya kovanda na hôpital? Pourquoi pas Via? Pourquoi pas si mwa monene na bandana Kayembe ndini ya monene Kayembe? Pourquoi pas Kayembe? Pourquoi pas Eugénie Motomba? Pourquoi pas, pourquoi, pourquoi? Mais c'était bagarre. C'était bagarre. Les représentants de tous les comédiens représentant bango. C'était un bagarre, ami de souffrance. La Bible nous dit, non, la Bible ne nous dit pas, il est écrit dans la Bible, ere esengo na bato oyo bakei na place ya pasi na matanga, mawa na bato bakei na fete. Kasi septième bagarre ezala na esengo oyo osalaki, bato bayebi te. Nga nasala campagne ya soutien bagarre. C'est un député. Ouais. Ayaki député ya FCC. Malgré azwaki te. Nga nasala campagne na ye. Elle m'a rien donné. Ce n'est que merci. Nini oyo ashoka epela malgré olimbisami eleka nango artini ya shoka epela? Bon, devant les caméras, je vous dis la vérité. Je n'ai jamais été choqué par l'artiste ou l'artère. Artiste oyo achoqué nga makasi ya liwa ya Pululu. Yango nde echoqué nga makasi parce que il était mon ami. Il était l'un de moi. Azalaki camarade, tosi partager du tout, de rien. Nakoza na likambo, Pululu akoya epai na ngai, akovanda ata 6 horaire. Donc nde echoqué nga makasi, mais na problème na bacomédien te. Bacomédie to bacamarade na nga bayebi ke na mama Epela ani moto ya makasi, abunda epai te, abeta mpe motu te, mais soki oke kotunga na Epela, iwana opela là vraiment. Nalingaka bajeu te. Ngai nalingaka moto asesanga bajeu doux, tosanga bajeu brutal, nakomaka lokola makaku. Mais eloko esokanga na vie eza kaka présence ya mama Olive na vie na nga. Donc mama Olive Lembe Kabila, mama nzo mama, mama des opprimés, ange nous garda, mama na nga moko, merci ebele napesa biso na nga. Nauti na Mbasu, otindi nga na hôpital ya HJ, na hôpital ya présidence. Docteur atraitaki ngai, a docteur présidentiel. Merci mama, Nzambe abatela yo. Et puis Nzambe, ntango olalaka, elongi ya Nzambe etalaka kaka boye, ntango olamuki, elongi ya Nzambe mpe etalaka kaka. Donc Nzambe abatela, apesa yo ebele. Oza la femme aimée, oponami, choisi, oponami na Nzambe. Soki moto ya mokili aponaki yo, ndenge oza Olive te, ngo azala ata Marie Jeanne, ngo aza ata Ochichi, mais lokola Nzambe aponaki yo, yango oza Olive Lembe, mama Kabila. Merci. Mama Nzomani, ba gros bisous. Merci à tout bolingaka Kevin Epanda Leketchou, bolingaka émission na biso kati. Merci na babone tout ya Congo Liziba TV. Merci aussi na bato tout balingaka Mama Epela. Merci aussi na yo Mama Epela. Merci, to merci. yambo lelo na émission na biso kati. Malgré se déchaîner moi mingi. Na déchaîner na beti motu te. Mobika vérité. Merci aussi. Lelo nde ozomona question ya suka kaka lelo nde omoni ba artiste lelo ba mama mpe babimi ebele. Ya na mama nini oyo azosepesa na mama oyo baye nsima na yo? Mama nini otala, ah oh maje kitoko. Soki bamama nyonso baye nsima na ngai, namoni mama moko aye nsima na ngai te. Parce que derrière moi, eza bana babima na baquartier. Mama Kalunga abima kala, mama Moseka abima kala, mama na Marie-Jeanne, Marie-Jeanne Bolole, tokutani na Brazzaville, azosala théâtre na Brazzaville, abima deya na Brazzaville, biso ozali na Kin, aye toyambi ye. Donc bango nyonso tu baye, je vous aime beaucoup. Bo bandeko na nga, on travaille ensemble, c'est nous qui travaille, qui nous donne la peine. Merci. Na nsima ya caméra ezalaki bongo Jonathan Dario, bato tu bolinga. Oyebi eloko na koyebisa oyo neti Jonathan Dario, natikala kosepela te po jour tobenganaki na ye azalaki malade, ake hôpital, bapesi bakisi, asombi gâteau, ntango alia nase, mais faut totourne te te Jonathan abi te, tika nanu ko Dario alia ata mwa eloko. Mais nasepelaka na Dario te, Jonathan Dario wa nasepelaka nde na garçon na pembe oyo aza. Doche Fashion Police. Hein? Doche Fashion Police. Lipoloba bien te. Doche Fashion Police. Douche. Doche. Doche. Fashion Police. Fashion Police. Bongo oyo moso mobali na mwindu na trop écouté. Rash Botale. Rash Botale. Voilà. Donc merci ebele na bango mpo bazalaki mpena baconvenient na nga. Toujours bato to olingaka nga, namoni Eunice depuis Paris, napesi yo mbote. Ndenge abwaki te. Obwaka te, naopesa e topesa mama Epela abwaka te dédicace na ye. Ok, dédicace na ngai ebele na abwaka na Jani Fai, mobala Labrine, mama Labrine, ma belle fille. Donc mbote ebele na camarade na ngai, moziki na ngai, Marci Bondowe, mwasi atai otali boye ndenge ndenge lipa, Marci Bondowe, donc merci ebele na Mazozo, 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 Mazozo de Luanda. Abi mwasi moko asolola koleka kosolola yango moko. Mazuzu wana. Yoka nini oboka po adisha motomètre ko mobanga ne nga. Ata na kina okima nga. Seke na poto kutu omonana te. Donc adisha motomètre yo moko oyebi ke bambote ebele pa petite sœur na yo epela. Nga nde nanga dios moto mo prêtre. Ouais, vie na ngai, président na ngai. Oyo asala apesa nga komba epela nga naloba mbote tikala bongo nga nde nanga dios papi mosui eh, bambote ebele quoi. Eh, ndeko na nga mwana motetela azalaka lokola ngai babi azwa ngai evalavala evalavala azwa nde nga ndeko na nga motetela mwana tata na ngai niase donc eh, leka ya papa ignace evalatine quoi evalavala voilà merci. Mama Epela marié? Marié 17 fois, divorcé 16 fois, euh, célibataire 6 fois. Kofi ya mobali abandi na français. Veuve. Veuve 5 fois. Pour l'instant, je suis fiancé. Merci. Qui veut de moi? D'ailleurs, qui veut de moi? Avant tout ça, qui veut de moi? Maman Epela lesbienne? Je ne pense pas. Bon, je ne sais pas ce que vous pensez de moi. Comme vous me voyez avec tout ce que je suis, je peux être lesbienne. Je ne pense pas. Bon, merci Nabino. À quoi, à quoi? Oui, Epela. Combien d'enfants? Eh, maman Epela, et, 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 là, c'est Angelou Jackie, moi c'est Kitoko, et j'ai mis mon temps à catalogue, Didier Tobolin, coach Videmi. Nabi, Mikolo tozosala kaka coronavirus, maladie ya somo. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.